ABC One, c'est Jésus-Christ qui est le number one. Bande Kobalandi, émission Tolo Belamboka Congo, na pesibino mbote, bisikanyo sezo mibino. Betika ete kimia nzambe tata, e ingela omabota mabino. Bande Kobalandi, na République démocratique du Congo, makambo mazali, maike. Yangoana, na ezali ko beta setepe kolobela labino ete, bosa bonne na 3W ABC One. Et pas wapi boko landa penza na bolayi pe na bokebi nyonso mayemanso bazali koleka na République démocratique du Congo. Yambona kota la mama na likambo oye tali maponami. Poete maponami ndezali ko benda makambo oyo nyonso tokoyeba tina na yango penza na bolayi. Kaka awa en émission tolobela mboka Congo ndenge na lobela kalabino ete moi j'aime dire tout haut que les gens disent tout bas et je dénonce les insanités talatina babenga kanga océan kasi yambo na ebisa bino mama na likambo po ete la kaki bino ete tokoluka premier ministre tokoyeba akendaki wapi akendaki kosala nini pe boni ekomelie esengeli penza na pesa balandi minene ya émission tolobela mboka Congo mbote pe ba oyo basunga kangai na pesi bongo mbote ya koleka vraiment na la présidente mwasi ya yambo Chantal ayao mama mapasa mbote bisikalo sozali na libota mobimba Sandra Nila pe mama mboyo mbote na yo penza na queen oyo uti kopesa nga information penza ya monene atako obimili banda ya Angola kasolobi émission tolobela mboka Congo ozana ngo penza mbote ba femme capable otiki mokitani wayo princesse Florence Matondo Mido mbote mingi poete makambo wana penza ekomelingai yango pe na lingina yebisa yango bayi mboka mbote nayo Esther Boluka pola musala malamu ozali kosalela ngai bande ko balandi ndenge ka na uti ko yebisa bino te awa na technique tozali bongo na cordon ya ABC notre coordonnateur puissant Jerry Mbulu maboko pembe elongola Diomi Ndongala yemokonde asimbi technique ndenge bozomona nazawa liboso na bino bande ko balandi pona ko yebisa bino penza mwana mboka premier ministre Bruno Tshibala autaki bongo ko regagner penza awa na Congo auti na mikili ya bapaya kasi boza ko mituna asali sanza mibale asala kinini ya solo azala kipenza la bokono oyo ekoka kipe ko mimaye bomo iboye autaki na operation monene ya misu na epe operation wana etusha kipenza moto yango bomona ki ete silence molayi pe na bosengi ya bato oyo basangana naye elongo basenga ki a demissionner pambate pasi ya komi nango na moto ekozala mwana makambo ebele po ete asala na boyoki pasi wana nde bomoni mwana mboka andimi na ye malamu akufa kasi azongela ebonga wa ye nde pasi tozali komona na bayi Congo ata ko moto azali na maladi olia ndima repos medical ye alobi malamu azongala mboka kasi mama ya likambo asengelaki penza kosangisa bana mboka ebele longonia na bapeple congolais po ete bomiyoki abimisaki mosolo na koto ya 10 000 fois la kaki bango bobo mesene kasi mbala oyo basali eseke na bokomi boye bandeko balandi ezali nde somo Bruno Tshibala contre Olenga Nkoy bokomi tuna boni bango bato bazali kosimba liboke ya papa Kasavubu po ete bango bakitana basangana bayali bongo ebele na Franco tobengi bango 15 parti politike oyo bango basangana bakota bayike basimba 500 oyo bomoni na kati pola mono oto oyo boyebi ete bango basangana ebele na baolenga Nkoyi basimba 500 oyo bazali bango nyonso na communion ya kobatela maponami bango nde bato basimbi yango kasi na lobi Bruno Tshibala contre Olenga Nkoyi ekomi boni tango ye azalaki na pasi makasi bamoni ete esengeli bapesa ye repos basengaki na ye a démissionné pamba te ye akangami na kombo ya parti politiko ya IDPS nde bato balobi na ye ekoki kosalama te ete baparti mibale ya bato babale oyo bakeseni elata kombo moko yango bato babango bayebisi ye balobi te na boyokani bwa biso esengeli yo ozala démissionnaire pamba te ozali na parti politiko moko te nde omoni kanda esalaki ye makasi nde mwana mboka Bruno Tshibala kiti a na kanda bango na Olenga Nkoyi ezali penza kobela te ezali kobela te mpona nini Bruno Tshibala na boyei bwa ye lokola azali na misolo
azui 15 partis politiques et puis aye basali rassemblement la bango ya bango ye Bruno Tshibala telemi siko ndenge tozali koloba boye balingi kolongola olenga nkoye botala lolenge nini premier ministre aye koboma élection po ete esalamate bayimboka bofungola matoyi bofungola miso bolanda molobelo wabino nazali kobeta sete mwana mboka Bruno Tshibala na bouti maladi na ye aye ko créer les sous moko ya trouble monene ndenge tozali koloba lelo awa bazali koyoka la te bango balumumbiste bakasavubu plutôt ba telemi koloba yete olenga nkoyi atika mosala mwaye olenga nkoyi ndenge tozali koloba boyenda simbi 500 olenga nkoyi yenda zali na boyoka ni po ete mabiso na maponami siko Bruno Tshibala na rassemblement mwaye oyo babota misika sika oyo na yebite soki ministre la biso oyo atalaka makambo ya ba parti politiko ye ministre intérieur azali okura na makambo mazali kosalama po ete toko interpeller bango nyonso pamba te maponami esengeli esalama. Papa mokonzi ya ekolo alobaki ete akotika te soki ye asali remise et reprise na moto te. Lelo tokomi na mois d'avril tobandi kokende po ete maponami babanda kolengele bino moko boyebi ete clôture ya kopesa bato oyo bakendeki kopose bakandidature basi basalaki yango basi baklotiraki kasi boni boni maponami ekomi kokoma bulu yeke mwana mboka Bruno Tshibala bakongole bainterpele conscience na yo balobi ozali maladi. Tika eloko oyo oyeko sala. Tika eloko oyo oyeko sala. Tika eloko oyo oyeko sala. Mokanda oyo euti bele bien na Luanda epa ya ba femme capable. Nde bango batu bapesi ngai makambo oyo. Oyo mokitani wa bango, Princesse Olga Lumpinga. Balandelo na boke binyonso, poete balandela kiyo. Tika olenga nkoyi bakangama, lolenge basi bakota kila 500. Olenga nkoyi asili sa mosala mwaye, alongwa soso wa mboka, akoma soso wa mikili wa poto, oyo tozali kobenga na kombo wilki. Bato mususu, babengi ye balobi azali mikrobe, kasi wana etali ngaite, etali bobele ba diaspora kongole, oyo baleka kabongo la radio moko songolo, bango batinda ki maloba wabango balobi molobeli ekolo kongo, lobele mikrobe olenga nkoyi, na komisi maloba wabino, etali ngaite malobo nazali koloba, ezali kuangaje bobele bango, ngai na komisi kaka maloba bango. Kasi to interpele conscience ya ministère intérieur. Makambo oyo ya ba parti politique etali yo. Dédoublement oyo na uta ekoloba la bino ete bokolanda yango kaka awa ya ba parti politique bakambi nyonso bazali bongo ba étranger. Talatina na beti lo seba. Talatina na beti kelelo na interpele conscience ya ba congolais. Longonya na bino pambate boboya ki ba 10,000. Longonya na bino atako bandoki bazanga kate badongolo miso bakendaki kasi sengo esali ya makasi po ete bazwi penza libungu tulu oyo bango bakanaki te bana mboka bandeko balandi emiso tolobela mboka Congo pasi ezali ndenge nazali koyebisa bino na mikolo mizali koya tokoluka penza bato oyo basengeli po ete tosembolana na bango totuna bango likambo likambo ya maponami ezali likambo ya pasi. Makambo mauti na Corée bipai wapi oyo esengelaki basalela biso ba gri electorale po ete balobaki tokosala lisusu yango la papier te ndenge tovotaka na mikolo oyo milekaki balobaki bamema biso lolenge na bango ya bato ya mayele tokotisaka ba papier ebimisi kombo ya president oyo lingi okomi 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 ndenge basalelaka biso na ba appareil na bino oyo bino bosalelaka kasi bayimboka balobaki ezali penza malamu malamu te kasi Corée maloba oyo soki na kosi bandeko na ngai bino bozali na mikili ya bapaya bozali penza na bamakoki nyonso ya kolandela yango na bakobokotaka na systeme na bino oyo bozali kokota mikolo oyo oyo bobengaka internet bokotala basite bobeta bato ya Corée balobi boni balobi baboyi makila ya bayimboka Congo etanga baboyi kokotisa lokuta balobi baboyi koboma ekolo Congo pamba te richesse bwa biso ezali pe kobikisa bango nasi nayebisaki bino ete tovandaka na bato ya NF oyo nabengi ecole finance basalaka recherche ya koyeba boni boni motango boni ya nkita oyo tozali nango balobi sur 49 richesse oyo esimbaka bamboka biso na Congo tozali na 39 10 nde etikala ya baekolo misusu
allez y comprendre ndenge bilomo ko bolobaka la lopoto boni boni Congo ezali ko simba be économie ya bato nde bomoni bayi banoko ba oyo ba kolonisa biso ba pesa bango capital ya Europe pamba te ba moni ke bazwa ekolo enene oyo ezali na nkita kasi bango moko bayebi ko salela te ndo moni tokoma propriété ya bato bayike nde omoni bato ya Corée balobi te biso toboyi makila etanga pamba te tokozwa jelo ya Congo ekosalisa biso tokozwa biloko ya bakongolais ekobikisa biso tokoboma bana mboka te bakangi izine ya bango tala motema malamu ya bato bapaya bato balobi biso tokangi izine ya biso pamba te bana ya Congo banyokwa te kasi kone nanga ni leta moyini tango nyonso tokobeta sete leta moyini kone nanga makila ya bana Congo okoyeba komema yango soki lelo oyo ozoluka koboma bango tala bango basangani badongolo miso na kotanga bango bakombo pamba te boyeba bango kone nanga la bato baye balobi miette ekosimbaka te esengeli bato ya Corée bapesa bango materiel ata ko bango bakangi izine wa bango yango tozali koyebisa bino ete bipai biso bozali bato ya mayele ya Congo bipai biso bozali tolobela mboka Congo eleli tolobela mboka Congo ebeleli boyeba mayele mabe ya leta moyini boyeba mayele mabe ya mwana mboka Bruno Tshibala boyeba mayele mabe ya mwana mboka Kone nanga na bato baye bazali koboma ekolo Congo ona lobaki te molobeli wa bino alobi soki bosepelaki na emission ya mokolo mwalelo oyo nalingaki vraiment to réfléchir biso la bino ensemble damba makambo oyo nauti koyebisa bino ya mwana mboka Bruno Tshibala ye kotya mobulu po ete belektio esalama te ya mwana mboka Kone nanga la bakore disir pe na ndenge tozali komona makambo mayike oyo bokolanda kaka awa na emission wa bino tolobela mboka Congo soki bosepelaki na emission ya mokolo malelo bopesa merci bongo na coordonnateur Jerry Mbulu maboko pembe elongo na Diomi Ndongala bopesa mbote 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 ebele na mama Chantal yao mama mapasa pamba te pona ende bomoni ngai na bino tozali elongo na tonda botondi mwana mboka sango mokonzi pasteur Didier Lompinga wazali bongo pare ya bemisho bangai pe na pesa bongo directeur technique pere ya recherche na ngai J pe na pesi bongo Azer Mbulu penza ya lobi mama Des Lompinga Osea nazali na yo elongo na kotika yo te merci mwana mboka na sepeli makasi na soutien na yo na loba na bino nini nous là on s'informe on se cultive rien que pour vous informer sache-le on est mieux qu'en face bye.